Shalom, shalom, peuple de Dieu, shalom, na balandinyo sur émission Temps de Victoire. Shalom, na bino sur bokolanda vidéo oyo nzambe ya lola apambola biso. Eza bongo abino humble servante pasteur Kosi Maituka Irene. Na ko partager eloko moko na mutu moko na ndeko moko na yaya moko oyo azonyokwama oyo aza délaissé oyo azoyeba te quoi faire. Oyo batakende wapi asala nini parce que problème ekomeli ye souffrance ekomi kolanda ye ekopesa eyano na mutu moko oyo a perdre espoir parce que notre thème c'est fortifie-toi. Fortifie-toi bien-aimé. Le problème nous oza nango fortifie-toi. Mimona makasi koma makasi kotika te eloko wana elembisa yo, kotika te eloko wana ememona tombe, kotika te eloko wana edécouragé yo. Eza wana bamingi bakomi découragé, misusu baza lisusu te koyeba nini asala, aza lisusu na espoir te, na memeli espoir na gonga oyo ntango okotisinga na kati ya ndako na yo olingi koyoka message oyo ainsi dit l'Éternel. Nzambe alola akopambola yo, ye nde aswanyaka bablessure, ye nde aza eyano ya tuna oyo yo totunaka tozwaka biyano te, ye nde yano asolo parce que aza nzambe, aza incomparable, akokai na mutu te. Sans plus tarder tozotanga na mokanda ya livre de livres, la parole de Dieu, na mokanda ya Isaïe chapitre 35 verset 3e verset à 4e verset. Je lis au nom de Jésus-Christ notre Seigneur et Sauveur. Fortifie la main languissante et affermissent les genoux qui chancellent. Dites à ceux qui ont le cœur troublé, prenez courage, ne craignez point. Voici votre Dieu, la vengeance viendra, la rétribution de Dieu. Il viendra lui-même et vous sauvera. Alléluia. Aye babi, fortifie-toi. Bukaka mabolongo. Vengeance en Nzambe ekoya yango moko. Et puis rétribution ya Nzambe ekoya tomona ngona. Alléluia. Eza na bamingi bakomi délaissé babwaki bango, bakomi inutile, bakomi komituna mieux na kufa nazo vivre pourquoi vie nini oyo Nzambe alinga te yanga nini nakokende wapi naza na mutu te nazaka na loba naza na mutu te mais naza na Nzambe bomoi. Alléluia. Parce que ça n'a pas mingi bapakami yo mwana etike oyo zolanda nga yo o bapwa ki papa kufi mama kufi bande kwa mama bande kwa papa ba récupérer nyoso ba chebino libanda ko banga te ko lela te moloko tiazali mais yo lukaka kesika le kaka soko lukie sika oyale kaka yo popusa ni sika oyale kaka ovandi oyo lobina ye pa molokoti olokotanga aza bilokota lokota kolokoto alokotanga iriani bien aimé aza Nzambe oyo alokotaka biloko ezanga tina pesaka tina epa Nzambe wana tina te ezalaka na tina alobi vengeance Nzambe koya okomona. Alléluia. Alors, prends courage, ne crains point. Voici votre Dieu. Alléluia. Après singa message, on appelle ça mutu moko azolandanga azo souffrir. N'appelle ça mutu moko aussi ba humiliation comme un compagnon na yo. N'appelle ça mutu moko aussi ba boaki. Yo koma inutile bazomona musala kosala elote balobi ya zananya kosala nini bien aimé fortifie-toi. Le bana yoki na mosali na lobi na fortifier Seigneur ayi koyebiso fortifie-toi parce que vengeance en Nzambe ezali et puis eza réel et puis esalamaka. Eza na bato bali kosala mabe na bato mais ntango ngonga Nzambe yaka mpona koyanola bango na vengeance ya Nzambe mutu akokaka ezalaka te mutu alongaka Nzambe aza te yo mwana Nzambe oyo ozolanda ngai mutu babwaki parce que René koyebiso lobi ye mpe un jour babwakaka ye nazalaki délaissé rejeté. Alléluia. Babwakaki nga 2005 1995 quand on a perdu papa na nga nazalaki humilié
babwakaki nga epuis baproblème esilaki te komi kolanda okomi ozanga kwa manger olala wapi balesanga biloko bato si bale batiki bazwi bapesi lelo olali alobi olali kuna inutile de laisser bato wana bayebaki te ke souffrance oyo bazali kosala ezalaki mpo bapesanga makasi mpo nakende liboso nazalaki kaka na décision mpe moko oyo nazwaka na vie nalobi eloko oyo lokola ekomeli nga seigneur nakokufa te bayini na nga mpe bakufa te bamona ndenge okopambola nga bamona ndenge na kobala bamona ndenge na kobota bamona ndenge na kosomba mituka bamona ndenge na kosomba bandaku bamona ndenge na kokende voyage bamona ndenge okobenga nga lokola mosali na yo alleluya bamona ndenge naza na ministère parce que biso baoyo badelese oyo bomonaki inutile batunaki bino bosala nini bamonaki ke eloko kosala na vie eza te tozalaki sona eloko ya kosala te oke na miso bomutu bango bazomona eloko eza te me nzambe abomo ya bandeki komona eloko na mystère oyo ezalaki na kati kifo ebima alleluya mwana tika oyo ozolanda nga lere oyo kolela te kolela na yo te molokoti azali lukaka esika lekaka kende kaka koleka esika molokoti alekaka akolokota yo bokutana aopesa yo oyo nano zwa te mokili oyo komona yango déception nayeli yo message ya foi nayeli yo olobi fortifie toi ekobanga te balobi vengeance eza ya nzambe rétribution eza ya ye tomona yango na miso Alléluia. Ekoya ko sauver biso ba délaissé. Ekoya ko sauver biso bana bitiko tozana ba parenté. Bana mingi lelo ba koma ba ndoki po ba parents baza ici na bomo ite. Papa bali mwasi mwasa lobite na osani pona benga na ye. Ate kuta na ba faux prophète. Mwana benga ba prophète. Tant ma kuta na ba prophète. Prophète a prophétiser sisu. Fallait à la prophète pour à prophétiser, mais à sa prophète à prophétiser. Moi nous azandoki lelelelelelele bazumona wana babwaki libanda ibela ba fazer ba komi ibela bana bazo souffrir ibela ba victime à viol ibela ba victime ya bano salaki ba yeba kite ba senga kite na nzambe ba ya na mokili mais ba yaki na mokili bazalaki na ba parents mais après la mort ya ba parents ba komi na balabala balabala komi nda kolala balabala komi ba mesa wende komi ba mbetu na bango azane lamba kolata te azane lokote azana mutu te balobi sorcier abwaki libanda ba vie ya bana wana yo muto sale loko wana yo zolanda nga repens-toi kendo luka bango parce que oyebi lobi na yo te ezana ba misusu vieux baba neko vivre tant ba parents bazaki yango te bazo vivre sikoyo ezana ba misusu ba papa maman bozalaki ne sengo bozalaki heureuse tant ba parents ba kufi mbala moko bo bima boke et comme la pasteur Irène libanda nga yoyo komela nga papa na nga kufi bakundie le 20 août bakunda le 21 août bazo partager biloko nde na mitu na nga mibale nazomona bapensa même pas que bano batiki bapensa même pas que tokosala ni mpo na bana bapensa même te que totika ta une semaine eleka batika ngo te les 20 baokunda ye na 10 heures les 21 na 8 heures bazosala partage alléluia bozo telengana babi bino bwana eloko osala te boza inutile oke pa nzambe tina te ezaka na tina apesaka ngo tina mpo mokili comprendre te il y a un Dieu vivant le père des orphelins, le mari des veuves atindi nga na ngonga oyo nakota na kata ndako na yo naya koyebisa yo ekolela te lukaka kesika lekaka okutana na ye parce que molokoti aza alokota nga Irene apesa nga sans sa vie alléluia ntango mokili ezokitisa nzambe ayaka wana mpona kotombola ntango mokili eboyaka nde ntango lolo etatolaka ezolobake oyo aza ya ngai oyo bosimba te oyo bobouge te orpheline nga nazalaki souffrance nayebi yango lolenge nango nyonso ndenge ezalaka ya kolala nzala ya kozanga eloko ya kolata même silipe eza te ti ye oblige ya kokende oyiba silipe oke na ndako ya ndeko tala olobi bongo na osuka oyo naza nango etoboka oyibi silipe mpo olata bien-aimé naleka wana nayebi vie ya pasi nayebi vie ya esengo par la grâce de Dieu
parce que Seigneur alukaki na leka wana po lobi na bana ko bondisa mitemo ezoka pona pesa espoir na mutu moko azoleka na vie oyo na moment o souffrance au pasteur na monaki. Alléluia. Oyibi yango lobi bombi po ke no lata jusqu'à tel va komi a oyeka lisusu ate parce que a ozwe toko boye poni ni souffrance pasi. Vous avez battu dans salamini, n'ayez lu espoir bien aimé. Il y a un Dieu vivant dans les cieux. Amoni kolera na yo, aoyano na yo, banguna na yo owana, bato wana ba négliger ki ba koma marche pied na yo. Bato wana ba négliger ki bangona bana, bangona basi na mibali na bango ba vie na bango ko bonga te. Ba ko tikala ka liboso te parce que on se manque pas de Dieu vivant. Les pères des orphelins akazuwa na bana na ye. Alobi oya pamboli mwana tike ya ko pambola ye. Bon oya négliger mwana tike salango contrôle au contraire. C'est kaluki problème na nzamba bomoy. Bale ki nanga ba nyoko ma ba souffra. To yebi vi oyo za ebiango. Ya kozanga mutu moko aza pembeni malanga zaka kufata zaki na bomoy mais a dit que ma pas eu problème de santé était comme azan et loko au salate ba créer nga ba problème même na ba propre famille nanga lokola nzamba za na bomoy destina mutu nzambe ka mutu ayebaki basengela nga liwa kufata ko kufa lelo mais destiné ya mutu nzambe mutu ayebi yo mutu babwaki lobi okoma mokonzi munene tika babwaka yo tika ba négliger yo na yeka ko yebi so ete vengeance nzambe za réel et puis ko sala na bomoy na yo akoya ko venger na batu nyonso ba maltraitaki yo bien-aimé akoya ko venger na batu nyonso ba comme ça ki yo inutile akoya ko venger na chef oyo akomisa lokola loko moko bo inutile lokola papier toilette akoya ko venger mingi bazaki bakondi mingi bazaki na mbongo lelo batikala lisuna eloko te miso moka ekoma mbonga masolo papa na biso azalaka yaya na nga azalaka mazali susu te parce que présent na futur esimba mepa nzambe tango mutu zomona te nazomona lelo nzambe azomona lobi parce que lobi ya mutu ayebi yango aza te mutu ayebi destiné na aza te destin mutu nzambe kanda ayebaka bien aimé ayeko yebiso na yeko yebisa yo ainsi dit l'Éternel bokela lola tindi na lobela mutu moko oyo azoleka na problème oyo alobi na yebiso fortifie la main languissante et enfermisse les genoux qui chancellent. Dites à ceux qui ont le cœur troublé atindi nga mobateli pate atindi nga mosali na nzambe na yebisa mutu moko moteme koma troublé lokola ba parents bakufa tata mwasi aliaki bien talo bioko bota te na libala lokola ba parents bakufa balingi babalo batili yo facture tala mulai eloko etikali ka balo beli famo mobali ya na mutu lokola parents bazate ozo vivre vie moko incroyable mais vrai nazo yebiso kozana papa bomoy ozana mama bomoy Yesu Masia oya kufa kine kulusu aseko azana bomoy oya lobaki mi bengi lobi les pères des orphelins les maris de veuves ba o ba kosa bolamu pona bo orphelin ba opambwama ba o ba osa mabe pona bo orphelin na bo orpheline ba kozala maudit détruit kaka bango moko te na basi na mibali na bana bango tina 4e génération yo mutu fandi wana tata mwasi tata leki tata kulutu noko mama leki mama kulutu oye ko maltraiter bana nzambe oye ko maltraiter mwana oyo aza orphelin surtout soki ayebi nzambe faites attention ozo timona libulu mpona yo na bana na yo esengwe kotikala kozala partage na yo te esika bato bazoseka yo ba parce que mingi batikela bango bomengo babotola ya bato tango aluki mbongo yo ozala te tango azonyokoma yo ozala te ovandi na kwa moko ozozela mokoloni na kufa mpona kende korécupere nazozela kufa mpona benga na bana na ye nazozela kufa mpo biloko nekoma yanga bien aimé repens-toi kendo luka bana wana bisika baza réconcilier avec eux parce que vie na yo nde danger et puis vie na yo kaka te na ya bana na yo na ya bana na yo parce que malédiction nekoya ti na 4e génération biso ba irene toleka wana ba inutile irene inutile et puis suki wana te abela tala te
wana balobi yekute loko te kalata kokende mais kalate na kokende bato nyonso balakanga liwana kenda kotika bango na bacimetière bango nde bazokufa nga naza na bomoi seigneur azobatela nga azopesa nga kimia asuki wana te apesi nga esu ministère na ye parce que motu aza ministère caché eza ya nzambe oyo ezomonana eza ya biso oyo ebombami eza ya nzambe mabombami ya nzambe motu ayebi aza te yango yo moto ozonéglige baorphelin na baorpheline ovandi na ndako ovandi oyebi ke eza ya yo te odepanse eloko te obengana bana yaya na obengana bana leki na yo okenda kuna nganzama na bana na yo kodondwa kende oluka bango eza nanu trop tard te message yo eye mpo na yo parce que eye mpo na etike oyo azoniokwama parceke yo ntango ozoyokango okende oluka bango réconcilier na bango parce que c'est la temps de Dieu. Nzambe akoya koconfondre yo parce que akonfondaka baingrat akonfondaka baméchant yo oza méchant oza méchante et sikoyo ovandi tu sais très bien que ce n'est pas ta maison bakolo ndako baza libanda bakotelengana mais yo ovandi na ndako na bango ovandi na kimia fufu okolia ekokito te okozwa kimia te baessence nyonso bato nyonso mabe bavi na bango esuka mabe souffrance ekoma partage na bango parce que nzambe alola aza mwana motu te mpo akosa aza joue moko te mpo bato babanda osakanela ye ovandi oyo olobi mwana ndeko na nga akufa lokola alingi obala alesika nde na kobebisa makambo tala ebela facture ta pas honte ovandi ozwi facture akunene osali boyelanga na motu oyo nauti oyoka lisolo mosusu alobi boyelanga na veste ya $250 apesi na prix n'importe quoi bana na yo si basali nini mariage ezaka eloko epesaka esengo tika etika bato abala kende kovanda na kimia yo olobi osengo osengi pesanga $3000 boyelanga biloko boye opesi na prix ya costume okolata kasi balopesa mpe na griffe bakosomba nyonso wana mpona nini parce que etike moko oyebi ke etike wana akopusa na pene na nga keba le père des orphelins il est trop méchant na bato oyo baza na méchancité lokola bino mukolo na ye ntango akotelema okozala détruit pas toute seule okozala détruit nda libota no mobima na mwasi na bana na mobali na yo bokozala détruit parce que nzambe aye kolobela orphelin na orpheline moko azotelengana na balabala yo moto babwaki kolela na yo te molokoti aza luka kaka esika alekaka kende na po esika alekaka na Jérémie 33 verset 3 invoque-moi je te répondrai, je te montrerai les choses cachées belela ye akoyoka yo akolakisa mabombami akolakisa ndenge bailino bakoma na marche pied akolakisa tata mwasi papa leki papa kuluto wana bwakaki bino ndenge ni bakoma marche pied akolakisa noko mama kulutu mama leki anegligeaki yo ndenge ni na bakoma marche pied ye nde na bana nde bakosouffrir yo kosouffrir te bien aimé yo moto baso négligé parce que oza na esika ya kolala te lokolo ozovanda epa na bango comme lokola esclave tika lelo bakomi so esclave Joseph akomaki esclave ok esclavagisme nde bandeki komema ye na gloire Alléluia. Yo moto ozolanda nga loba non vie oyo nazovivre lelo yango nakovivre lobi te lobi na nga eza na vie mosusu vie wana yesu kaka nde ayebi vie wana mokeli kaka nde ayebi loba lobi na ovivre vie mosusu na ovivre vie veille na ovivre vie ya kimia na kovivre vie ya esengo na kovivre vie oyo nakana na vivre bien aimé bana kovivaka déjà na espoir na memeli espoir tiango vandisa yango. Parce que la foi vient pour ce qu'on attend. C'est qu'on attend la parole de Dieu. Balobi na foi qu'on déplace na ngomba bien aimé. Bada qu'on déplace souffrance yo mona. Mokile yeba ka réalité, mais yebi vérité te. Vérité nzambe nda yebi. Mokile zo mona réalité, irene azo souffrir. Mokile zo mona réalité, irene azangela mbako lata. Mokile zo mona réalité, irene azana bikini même pas kolata. Mais vérité ya irene ezanzambe muto yebi. Vérité orpheline orpheline ozolandanga ezanzambe muto yebi. Alléluia. Yo vandi wana robinga ine na suki ya tata mwasi naza wana pona kosala kokonza koso basakani na koloka okosi okoloka te parce que za na nzamba bomoi tango yo robinga tata leki tata kulutu noko mama leki mama kulutu attention
eza na ba oyo basimba te so meki yo ndo détruire vie na yo falo détruire moto na yo komi détruire falo détruire bana ya wana oyo bazonyokoma bitike wana bana babola mais yo moko bana na yo bakomi détruire banda komitala bando banda kosala mabe résultat nini positif oyo ozwa na vie parce que yo ozosala mabe na bana bato bana na yo vini bango baza nango bana na yo vini bazo vivre. Répands-toi parce que cette nuit Seigneur a ekolobela mutu moko ayelobela mobola moko ayekolobela tike moko keko banga te atindi ngai reine lokola mosali na ye alobi kendo yebiselanga mwana moko azonyokwama kendo yebiselanga mwana moko azomona ke suki yebisa epai ya suki eza suka te parce que ebandeli ezanga ya aza alpha pe omega aza ebandeli pe suka ntango souffrance ne ekomi makasi gloire ya nzambe pe ya monene ya makasi ekokita abwakama ye moko yango ayebi mpasi ya babwakami aza lokotaka biloko ezanga ntina apesaka ntina soki ya lokoti yo alinga valorize yo eza na moto akoya kopekisa parce que ya aza nzambe asala makambo na lolenge na ye ntina te epana ezaka na ntina abwakama bien aime ayebi mpasi ya babwakami ayebi mpasi ya babwakami yo mobwakami oyo obwakami ozotravaille na mutu azoconsidere yo te ozotravaille na mutu azoconsidere même pas travail oyo ozosala kolela na yo te kobanga no te loba molokoto oyebi mokolo kolokota nga okozwa ngai otomboli nga oarrange opositionne ngai sotika Seigneur apositionne yo boya bato bapositionne yo eza na bamingi bato bapositionna bango yango nokomona lokola pion dame soki alinga memo na gauche oke gauche droite atindiki yo na droite soki alobi asimbo yo na liboko azozela ntango ekokokoma na suka mpo akota dame mpo autilize yo boyango bien aimé loba nalingi Seigneur azwa nga arrange nga apositionne nga parce que ntango akopositionne yo ndo okomi na top okomi otambola selon ye bato bakobanda koanvie yo parce que côté na nzamba bomoi ye moko mokonzi ya position ye moto azalaka potier lobanga argile na ye pesanga sens ya vie sala nanga oyo olingi memanga lolenge olingi salelanga eloko oyo olingi nalingi namona yo parce que naza na motu te nazolobela etike moko Seigneur atindi nga na ye koyebisa fortifie-toi mabolonga nanga balobi na gumba nalela nayebisa mwana etike ke vengeance eza ya nzambe epi eza réel vengeance na rétribution ya nzambe ekosalama Seigneur okoya kovange yo yango alobi prends courage ne crains point voici votre Dieu la vengeance viendra alléluia alobi kobanga te voici votre Dieu voici notre Dieu notre espoir alobi vengeance ekoya ate ubeli suka ekokokisama yo muto mesani kosala mabe ovandi na ndako ya bana oyo wana oyo obengana obengani bankolo ndako ozwi balokatere otie mpo ozwa mbongo vivre mbongo wana oyo banopesa okimia te mbongo wana ekopesa esengo te yo esengo kozala partage na yo te ata ozwi bamillion okobana omona kaka eza na eloko ezozanga parce que oza na rando na nzambe oza na problème na nzambe yo kante ko oza na problème na irene mwana etike oza na problème na irene te oza na problème na nzamba bomoi banda kotala vie na yo bando néglige bana oyo ya bandeko na yo batikaka vie ni yo vivaka bana no vini baza nango vini ni baza nango nga na mama nga na papa nga mona tikala biloko ndeko na nga tapa honte falo yo kasoni pona yo moko biloko ndeko no beta to na oyo oloba biloko na nga noke biloko ndeko na nga ndeko no zaki na mosi zaki na bana ndeko no zaki na mobala tiki na bana na bondimi bobenga na bana wana yo mutu babengani seka yaya seka loba pasteur ni Seigneur atidia ya kopesa nge espoir Seigneur alobi nga na pousa kopesa espoir na yebiso eloko moko ne crains rien la vengeance viendra Seigneur a venger ba oya ye Seigneur a venger
yo chef ozawana chef mabozaka mpona konégligaka bato bazoya kotravaille mpona yo okoma lokwa yo nde mokonza milimo bato nyonso na se na oyo likolo okoma konéglige bavie ya bato bamingi bavie na bango ebebi likolo na yo yokanisi okoma nzambe mpo oza na mbongo mbongo no ekomemo nil part ntango mort ekoya mosusu okoka ta kobomba mbongo yango te ntango mosusu elamba kitoko oyo olingaka kolata bakolati yango te position okokufela yo yebi te me likolo ya mbongo no wana epi mbongo asali te ya kolukaka na kisi likolo ya mbongo wana eza ya makila oyo sakrifie ya bato okomi koluka bana kopiétine bato nyonso okomi koniata bato nyonso yo ozomona okomi na some okomi nzambe oza nzambe te oza na pema na bomoi neti bato nyonso tu yango ntango okufa ya obeta porte okoka kokima yango te sikive kufa ekotala na famille na yo sikiva yango na mbongo na yo l'argent eza bien mais eza malamu soki ozosala yango na malamu so okomi konéglige yango bato mpo yo ozokomimona ke yo okutana na nzamba bato oyo ozonyokola yo moto onyokolaka bato faites attention mokolo na bango aye koloba na bango babanga te bazala makasi babanga te parce que nzambe na bango abi vengeance ekoya na rétribution mokolo balimo oyo nyonyokola ayebisi bango babanga te vengeance ekoya na rétribution sikoyo yo mutu bazoyi vengeance ezoyela yo pas toi c'est le temps ce n'est pas trop tard ndeko na nga si ce n'est pas trop tard ndeko na nga mobile esika oyo ovandi olobi to eza esika na ngai te tika nabima nakende koluka bango naluka bakolo nango baya parce que vengeance ezoya vengeance ya nzambe oyo oza esika okima yango te tokima vengeance ya bato ya nzambe okoka te oza na esika kokima vengeance ya nzambe te oza na esika te parce que okimbe wapi partout yo kokende azali partout yo kokende ye azali amisala miso mpona komona okobatame wapi message oyo eye mpo esunga yo eye mpo ekondane yo te me mpo esunga yo esika oyo ovandi olobi non mwasi osu nini yango azoloba mwasi aye koyebi soki mokolo milimo oyo ozonyokola alobi vengeance ezoya na rétribution kima vengeance parce que vengeance ya nzambe yo okokosala eloko te vengeance ya nzambe yo nde okozala détruire parce que ozodétruire milimo na ye mokolo milimo alobi bien aimé biso nyonso tozwa part yo moto osalaki yango botola na oyo ozonyokwama ebango vengeance kala te ekokoka ndenge seigneur akovange aotombola yo aokitisa bango na biloko yango bazwi misu mpo mona ozwi yango après quelque temps operdre yango eza na bato baperda biloko babande balingai baposede ezalaki ya bango te soki ozolanda ntango okolanda nga nzambe na ngai alola apambola yo ntango yo ozolanda tia na misala ovandi na ndako oyebika eza ya yo te eza ya bana moko oyo obengana bakoma bandoki okanga bango bandoki bafazer bazotelenga na libanda luka bango biene kendo luka bango loba boya tovanda ensemble soki ya kolia eza te me boya yo moto okosela bato makambo bandoki faites attention kendo luka bango loba boya parce que soki basor na nga te c'est repentir ezalaka malamu parce que l'air vient déjà venir. Les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Seigneur a besoin d'adorateurs. Oh, il y a solo, na solo. Parce que yo zawa no za mon Christ. Yo mtovani na ndaku sa ya yote obotola. Diacre en église, pasteur, diagonèse, ozana ba titre na église chrétienne ou chrétien. Mais au vandi ne sike za ya yote. Bima. Keno luka bakolo ndaku ba ya kufanda. Parce que nzamba za na poto gumba mais na solo non na hypocrisie. Jésus revient bientôt, bien-aimé. Très bientôt. Auto imaginez même pas. Bilembo déjà comme ko salama. Bilembo yango ezo monana. Na ebito zo zela nini po bongo la motema. Po obongo la motema luka bakolo esika. Luka bango. Po lobi ezala trop tard. Et comme le sonité. Tango nzamba ko pambola bango ba bimba président ba bimba ministre. Tango nzamba ko pambola bango ba komba sel na nzambe. Tango nzamba ko pambola bango vina bango zo ke liboso. Oyo ka sonité pour osenga quelque chose. Kendo luka bango, il y a encore temps. Mbonge zali kendo luka bango.
nzamba lola apambola moko na moko na vidéo éternel tombo mobongi na lokumu masanjo osusu lokola yo azali te akozala te pe akotikala kozala te papa mutu nyonso akolanda video oyo kolo tika ete soki eza baorfele baconcerné oyo tindinga nayebisa bango kende vengeance ya nzambe ezoya nayebisa bango babanga te vengeance no ezoya kolo tika ete ma ya miso ekauka ye yo mokausi mpinzoli na miso soki eza na ndeko moko azolanda ngai ye nde aza asala eloko wana alingi kobongola motema yawe yokela ye mawa kitya mawa no likolo na ye ntango ya deside koyambola mpe kokende oluka bato wana dans le nom de Jésus Christ de Nazareth. Tokutani bongo soki ya Yesu azongi te, abonnez-vous massivement dans notre chaîne Kosi Maituka Irene o Irene Maituka TV. Zambalola, Mambola Biso, Shalom.